Bana kin bana poto serviteur na bino ye oyo bolingaka na nkombo ya Djino la soso pembe. Hola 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 osiliki likambo ya sika yango wana. Mingi mingi ba nouvelle na nga makambo na nga makambo baninga misusu ya ba artiste. Congo Makambo TV eh, Congo Makambo TV si tu oyeli biso makambo ya bien ya ba musicien Congo Makambo si tu oyeli biso ba information ba actualité kitoko tozwaka na Congo Makambo TV. Bolanda ba actualité tout bolingaka théâtre, musique, football. En tout cas Congo Makambo TV wumela. Congo Makambo ya chéri Copertos 207. Ozanga orgueil, ozanga na yo orgueil. Nyonso eza na kati ya Congo Makambo. Nayela biso babiloko babipwaka banzongi banselele. Congo Makambo. Congo Makambo TV e biso ba réalité. Congo Makambo. Ba information ya ba source. Bazozwa ba information ya ba source. En tout cas Congo Makambo mingi aloba ya te. Chochocho mboka na yo wumela. Mbote na balandi nyonso ya 207 tuta bango nayebisaki bino toujours combattu mais jamais jamais abattu quoi. Plasma la sexy maman na Victoria Marinel alors ya nde likambo ya transfert ya nde likambo koyokana parce que koyokana eza te bon basala mokili na bango na ndenge na bango baye nyonso bazali koloba loba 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 lobi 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 trop banini surtout journaliste wana alinga koloba loba loba trop mwa mobali moko boye hein makaya faut kota na douche osokola osokoli kaka biso ba plasma bango nyonso kolava na ndenge moke te mwasi ya pembe botama moluba oke elengi ya kovivre comme pembe mwasi ya tatouage bakopo na yo bilobaloba na yo na otya okate mpo oza eloko te banda lelo ti lobi oza eloko te oza eloko te oza eloko te sa mosala na yo nga mpe naosala mosala na nga 207 tuta bango na ndenge ya moke te donc na miniti wana eza boye bafrein na baban nyonso nabuaki yango donc naza kaka tout droit na moto nyonso oyo aza na problème na nga liboma de la presse alingwa nde nayebisa bino kaka nde na miso naosepelisa bino nazongi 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 retour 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 babaki yo plasma o plasma aza te na kini o plasma o plasma o plasma plasma yeyo nde kaka na miso naosepelisa bino nde nayebisa bino ke masolo eza ebele masolo ya kitoko eza ebele bosepela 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 jamais bozala desi bino moko boyebi bino moko boyebi kua mbote na ngai ebele na vie na ngai vie mon vieux à moi mon vieux à moi ya kati JC Gala JC Gala JC Gala esazuwa te boyiba te mpo aza ne marie bino bomisala koyiba nde nanga aza ne marie na mwasi ya kitoko mbote na ngai lisusu na Isaac Miyake Isaac Miyake Isaac Miyake Isaac Miyake ya bato ya Clarisse Mulanga nde ezalaka kaka toujours boyiba te mpo Isaac Miyake na Espagne azalaka na Facebook te mpo soki obeti taka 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 aza te kua aza privé aza ya bato bambote ebele na baye oyo yanga nyonso mbote ebele na mwana mobali aza na nsima kamera ya nga de tous les temps de tous les temps Hervé Mboyo mwana mongo botama mongo oyoka elengi botama mobali ya mongo oyoka elengi kua bino boyebi tokende biso mosika te tobanda émission na biso kandi na ese bino ba surprise eza ebele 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 donc bozala jamais déçu boza na ndenge bozomona na nsima na nga ezolakisa bino deja ke toza na répétition moko boye mama ye naloba te naloba te Hervé Mboyo naokoka te mpe esanga trouble esanga tension hypo hyper naoyeba te naza wapi donc eyokoma nga basete nasepelise siko te nde naza boye nde nayesai bino toza na répétition ya Dibal Dibal oyo moto nyonso ayebi l'homme le plus beau du monde nde boyebi ndenge amesana osepelisa bino toye awa tokuti ye na répétition nga na oloba te mpo nga naza la bouche autorisée ya Dibal te Dibal ala monoko na ye moko ye moko akoloba mpo nga nakuti ye na répétition nayebi na nga te so babengisi ye na répétition ya motu moko boye opesa répétition so akomi chef ya répétition moko boye so mpe ndenge nini nayebi te mais toza na Dibal awa Hervé Mboyo soki ofungwela ngai baye nyonso ya 207 tuta bango bamona Dibal tata oyo amesana kosepelisa bango ka ye moko akopanza tete awa nga na koloba na place na ye te mpo naza na bouche autorisée na ye te. Bonjour. Bonjour président. Charlotte Mavinga Tembesili Dibal ye l'homme le plus beau du monde ayebisa biso Dibal nakuti oyo na répétition awa na température 43 toza na lemba nayebi te babengi so na répétition okomi chef ya répétition ya groupe moko boye ya président moko boye to ndenge nini. Ouais, Plasma, d'abord, napesi yo merci andeko disposé ntango na yo oyo otala biso na réflexion. Et puis napesaka mbote na bato tu baotanga partout le monde. Vraiment, nalingi bino makasi. Oyo nyonso azwi temps na ye, adispose temps na ye mpena vanda ameka kotala Madibal, vraiment napesi ye mbote ebele, napesi vraiment mbote. Plasma, nazomona question notuninga. Vraiment, makambo ozomona na nsima oyo eza révélation. Donc cela veut dire quoi? Donc mouvement oyo omona nsima wana eza mouvement privé ya Dibal oyo azotambola yango na basubila baa na kati wana. Bato mpe basalisali trop na Maputo, partout bayebi bango, eza basi ya mibali, basali mpe bagazi trop. Mais bandimi babiki Dibali, tosangana ensemble, tosala mouvement. Donc mouvement mimi naoloba moke, eza mouvement Dibali te, eza mouvement ya bato tu bazotravaille ya Dibali. Donc Dibali aza wana kaka visionnaire. Cela veut dire quoi? Donc na mosala nyonso ezalaka volant, ezalaka Dibali kaka azwaki vision, asala mouvement. Après abengi bengi bamasa, bayaya, baleki, tututu, tosangani, tosala mouvement. Donc basoldat baza na nsima. Non, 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 chéri Kobetox, nga na osala plus attention. Dibal, révélation. Pourquoi révélation? Voilà, groupe eza groupe révélation. Donc groupe oyo eyaki na ndoto, eyaki na révélation. Makambo mosusu eza na baartiste ekomama bongo, eza makambo mosusu eyebana na monde a balobaka te. Comprendre moto mosala likambo oyo ete tolobaka te, baseke privé tolobaka te, bani tolobaka te, eyebana mpona monde anga. Mais nga soki nalobi ke eza révélation, parce que eza révélation oyo ezwi révélation epai ya bato bayebisi ngai na nga moko mpe Nzambe asali nga preuve, namoni yango, yango asali groupe révélation. Dibal, Dibal. Wana lisbe fondation eza pepele pepele. Yo obanga no? Non, non. Obanga Hervé Moyo, Dibal aobanga? Non. Talebe avi masumu wana, mosala makasi ndenge olingo décharge mosala ngo, opesa président Saibo oko aza mwa jeune, akosupporte bango po badibal bango baoluka ya dega Dibal. Nani nabanga? Groupe théâtral eza ebele. En plus bayo baochapeauté na ntangi na nkomba motu mpona osalela motu publicité te. Biso tozalaka, tozana mpona totala bosala, basali bien, obeti maboko. Dibal, nini oyo, nini oyo omomema ya sika oyo ezala te na théâtre? Non, na neti oyo sobiki namema ya sika, nakosi, parce que monde ya théâtre nyonso, même sata bavie na biso otamana, bavie nyonso oyebi na miniti basali bagazi, baya lelo ya sika na théâtre te. Oh. Nga na biso bamasolo. Parce que baye oyo balobaki bango bamemi eloko moko boye ezala te. Wana ezalaka bakobenga nini, ezalaka motu mosusu boye asalima cri moko boye bien, aye na style moko journaliste. Nga aya na l'homme le plus beau du monde, naleki bémission sur internet, bato bayebaka te face na ngai ya ndenge nini. Nabimaka boga boga, l'homme le plus beau mona. Bon, naye na eloko, naye na eloko. Bon, nakolobaka eloko moko ezalaka te, mais ezalaka, parce que théâtre oyo tosala eza vie oyo tovivaka. Donc nyonso oyo tosala na théâtre eza derrière la vie, ekambwisaka vie te. Ese atangaki na l'homme le plus beau, ata bato bakamwaki ndenge na théâtre, mais bamonoko ezalama yango. Ayebi bachaine misusu na baquartier mpe boyami mabe, lobi mabe, mais alobaka aza l'homme le plus beau. Nayebi mpe moko moko aza ojoue, abebisa mpe elongi na ye, aza l'homme le plus beau te quoi, so mpe toloba bien. Kongo Makambo TV, Kongo Makambo TV, si toyeli biso makambo. Ya tesa ese tuta bango. Donc mpona Diba, nalingi tondima président Tucheka Panga, tondima président Esobe te. Oui, ngai naza songisongi de la presse, ngai na kopomba te mpona banque ya Diba te. Diba lolesanga te. Émission nga naloba o nga na oui, nakotala nga titre ya mabe te, parce que bato ngai na mesana otya batitre ya mabe te mpona talama te, mpo nga natalamaka mokeola makopi ayebi. Nasola public na ngai. Oui. Plasma. Napekisi. Plasma. Dibal. Tika ngai nasola na public na ngai, public na ngai, nasola public na ngai te. Olobi eloko moko, plasma, eboyi eloko olobi na so, natiki yango. Soki natiki eloko nde oloba oyo te, bokomomata te. Moso atika eloko nde oloba oyo eluka lobi. Ekomeli oyo mosusu ebimi nde mosusu ndenge bozwaka na internet, bazwaka na site oyo batie na site mosusu, bibala asali boye, bibala asali boye. Ngai naloba boye, ngai nalingi mpo oyeba eloko moko boye. Bibali baboti ye pa Poeza Duce Kapanga, Poeza nanga baboti ye pa Poeza Duce Kapanga, Poeza na bino esobi akolisi ye, atangisi ye, apesi ye mayele, lelo akomi bibali. C'est fini. Toza wana. Donc ça veut dire quoi? Nazimi pourcentage ya Poeza Duce, nazimi mpe pourcentage ya Poeza Ladi Esobe. Mpo ngai na miniti oyo lokola bana olobaka te mama ebandisi soki apesi émission ça ekoma Poeza Poeza nga Duce kapaka ekota. Trahison! Jamais salama trahison plasma ezalaka te ngai emonama te ata zoa ayima mwasa aloba wana afanda pa Poeza Ladi Esobe aye pa Poeza Duce mpo babimisa wana ntanga Poeza Ladi Esobe te ya sens te mbesi masanga oko papa oko na oyebi ke yalo eza kuna na lisbon oyebi ke papa oko kalata sa oyebi yango okotusie mpasi ya koza te nalingaka te bamanke président nga ladi esobe président nga ladi esobe ayanga na kini na bino na pesi na ngai naosala test mpo na soki na roi diri na kati ya congo napesa gaz na kini me na eloko ya moke abimanga boye tala osala mwasi na yo oketala mwasi na yo osala kamani oketala mwasi na yo kamani aloba noke i me aloba mwasi noke me yoka ye awuti lufu yo soki okata mwasi nobi ke nawuti lufu te nawuti angola boposa na biso bapesanga na reve masanga oyo kayebi papa na ntango ozala biso bapesi ngai eloko wana soki nga ntango ya artiste yo soki nayebi soki mama abota mwana Mwana ata akoli kitoko akoti akoli boga eza kitoko ya mama abota eza veut quoi kozanga la dire kozanga la dire soki tanga pesi eloko wana ata yenga soki bibali na ba parcours ya théâtre wana leka na sui mayele na kozanga la dire soki batanga loba na uti Angola na uti Lufu na uti Angola kuna pesa public elengi basoki mwa sima mokie nde babotama baboka oyo babotama batiaka na kati ya mosala naye bango mama oyo bauti lufu na uti Angola. Donc circulation oyo monoko Angola epesi na bango. Osi Angola bato balobaka Angola Angola balobaka mpona loba Angola te. Balobaka nga mpona circulation monoko. Artiste a défendu face na te Angola Angola. Babi moto oyo ezwi nde lufu te Angola. Normal. Baloba eloko mpona boyi mpe oyo bazala na boyi oyo baza na nsima basoda bato basoda c'est un petit quoi nde bazala mpe monga moto ya baparcours na ye bon napesi exemple moke Tania Tania naza wana lelo aye anga ensemble to travailler soda mouvement aye to travailler ensemble so Tania nasala so aleki na émission oyebise mwana libala donc yo so oyabi donc Tania so ayango na émission baye yo mwana libala Tania yo loba bongo Tania banda Ndima ke président Dadi Esobe asali quelque chose. Tania banda Tania banda Dibal tikobebisa émission, émission ezokende ampleur ya kitoko. Dibal komema komedi na yo na émission te po esanga bien te. Hein Dibal, respecte mosala na nga kasi Victoria na ngai amelaka dole esika Victoria na ngai alingaka azwa mbongo esalema seulement asoma mbongo esali kitoko. Tania banda Dibal, Dibal tikobebisa émission. Dibal, Dibal. Plasma, lelo J'espère que, j'espère que. bato poto kosala plasma bien obi journaliste na ba vérité fi ayaki émission abanda ba émission na internet nayebi ayaki boye te ayi na makasi na ye asi mala po ye apanzaka nde bovanda place mo plasma ya peye bino babiere bani mayaka boye te donc félicitation moto aosima okoki mobali noa nayaka boye te okotoboya mobali noyebi Dibal oya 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 feta donc plasma nasa boye akotoboya mobali nde na émission zela mokolo oya zela mokolo oya mariage wana nde emekomba donc obwaki mobali noa Dibal yoka na ozongisa mwa moke rectificatif nga na ye tv ya omona déjà nano nandimi te moto akokota mwana mabe quoi somoni moto akoti mwana mabe fo landela bien c'est que nayebi te soki aza moto moko ya kosude po biso tozalaka kaka oya te mpo basomba casier moko ya bien omoma 5 casier bien développement tv wana eza makasi na Isaac Miyake na Espagne na Isaac Miyake mpe na mokoko Dibal tokontinue na émission na biso ndenge na bango tokokenda na makambo na oyo osalaka ndenge osepelisaka bango esalaka bien nini lisusu oyo na programme ya émission ya mouvement ya spectacle scène. Surprise. vraiment omoni omona a baninga misusu baza na kini yango bayiba biso makambo ya boye omona kofanda nde boye amoni émission ake place alandaka biba l'homme le plus beau abesi papa asali na placement asali mpe site ya monene boye eh, nyonso yango akope émission yango tala biba alobi aya na tv eloko boye ngape na yango boye omoni ebele baya balanda basili ebele na bangai bandenge moko boye bakenda samba eh, bakenda samba donc libal nde eza boye public na ngai boye bango ke libal na bombe bino basurprise eza ebele na basurprise eza ebele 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 ya makasi bozela botala yango mais après toi basurprise tu na ye nango naloba bango mpe nango bandela yango nayo tia verité na kati ya comédie donc nga libal nayo redresse après dit nayo redresse bato tu oyo wapi moko ya donc nayo redresse bato tu oyo basekisaka bato basalaki makasi na bapoto baescroka comédie donc après dit comédie baescroka ngo place mona subu yebi te baescroka comédie comédie eza escroke baescroka comédie ça veut dire quoi bamalamu oyo bacomédie ya bien baescroka bayibaka bolamu ya comédie ya bien bazwi siko buzoba batie na kati batie style moko omonaki artiste azo développe te na bana kini bana poto partout donc on a babibi bana poto babibi bana kini parce que bana kini batala batélécharge yango vraiment soki wakoso mona basurprise nanga mosusu na sisi moko boye babilo nanga eleka trop la voix du peuple ya Vincent bobetela la voix du peuple omona babilo nanga ebele. Oui, la voix du peuple ya Vincent Tulizi akobala pembe, je te salue. Moki mingi ozala nde mpe na barando te? Jamais nazala na rando jusqu'à ma mort. Ti mokolo nakufa nazala na rando na motu te. Naaka na rando na motu olukanga makambo aye po abebisa, ayaki po adestabilize mosala na ngai. Abotama journaliste. Natuni yo te, batunaka bino te. Oui, mpo yo nde moto alobi yango, nalobi azalaka journaliste te, nayebi ye mpe te. Na porte ya Ifasik namona ye te, na porte ya Ina namona ye te. Un bon ntongo abima journaliste ya TV, amoni ke na TV esimba te, amiyeli bango na net mpo aya otya po akuti baplace na baza na bagériko bendox, baza na dss mobala mbuma na zolo aokoka. Somo plasma. Oui. Mesinga pembe. Sepelisa balandi ya tindi ya dss, continue koloba monologue esala. Donc nani alobaki basurprise eza ebele babande lisusu. Nga bibai nayotia vérité na kati ya comédie, naosekisa bato kilelo, naosekisa bato ke comédie akosekisa bato eza komitumisama te. Salaka makambo nyonso, sala bato nde basepela. So mambo osala bato baoseka, seke oza moto osekisa. So mambo yo osala bato baosepela yango, peut-être bamona ke ah, oyo nazwi rôle na responsable ya kitoko, ajoue bien. Ye so okandi rôle ma docteur, ajoue docteur bien. Donc yango nde ya yo. Donc oluka te sikoyo mpona bake nga mamu naosala oyo kosekisa nde yango nde bamasa biso bapapa oyo omona asala ayebi ke prise nanga boye naosekisa bango baza bongo. Aza ndenge moko baprésida biso ladi esobe baza balimero na wana balimere na bango biso bato jouer bagene baoya limere te. Nga fa asalaka makambo yo nde c'est là, c'est vrai. Donc c'est ça vraiment. Bibal, par rapport à motema mabe oyo ezocircule na kati ya théâtre, oui, biso nyonso toyebi yango, comédien mokolo ozalaka motema mabe. Comédien alingaka te moninga na ye avance, comédien alingaka te amona moninga na ye liboso. Ça engage que moi, moi je fais mon travail. Soki oluki nga, okutana na Yesu Kristo. Par rapport motema mabe wana, balinga bino, bato batala bino, bosepelisa bango, bazoréclame trop. Motema mabe eza owumeli mpe na théâtre, oza moto akala na théâtre oyo, na théâtre oza mieux placé. Vraiment eloko outi oloba, vraiment donc esalima mwa mpasi. Donc na réseau mama baimage mo boye, président Géri Cobetos atindeli dc7, atindelanga baimage moko boye na telefone na ngai. Vraiment esalanga mpasi na monde na biso kaka ya théâtre. Omoni eloko mona aloba na vie, fo boyeba eloko moko mo nde tobotama boye. Moma nyonso tosala eza destin ya Nzambe akomama. Et puis yebango ke plasma nde tofandi no boye, un jour nga no tozala te, tozala sa mabele, eza na bato mosusu mpe baprésente mission mpe boye. Il faut toyeba ngo, bandeko na nga to baartiste, oyeba ngo ke vanité de vanité. Et puis eloko fo yeba ngo ekota ntina bamouvement. Acteur ajoue makasi, tellement acteur ajoue makasi, président na ye amosalele fiti ndenge acteur ajoue makasi. Atere ajoue comédie mwa makasi devant bato, asepelisi bato. Président nde azwi comédie wana, ayesi mpe atere wana to baprésident biso aki niveau moko yake mitema mabe. Surtout baprésident na bino bokotami lelo, bino baprésident bobotama lelo, nga abenga bino baprésident elenge ye sans kosiliki, babenga bino baprésident elenge ye oyo bokotami lobi lobi lokwa mayebo, boza na comportement moko mabe mabe, déplorable. Eza ko biso bato sika te, excuse nano bango. Eza bino bato sika. Te, yo wana placement. Oui, bayaya na biso. Placement oyebi ntina groupe ekomi ebele na Kisasa. Nayebi te, nde oyebisaka. Ah, oyo oza moko obotisi su. Mama ayebisa yo na yo moko olobaki biso bato boye, mai nayebisa yo, napesa oyo exemple ya moko: bato babandaka nzela, bango to babebisaka nzela to bato bayaka nsima. Yoka, comédien moto opesa. Yango na bike biso toza tolandaka makambo bave na biso basala. Plasma monde ya théâtre, bave na biso ebele bakotiki motema mabe na monde ya théâtre. Yango moke biso mpe bapesi biso baoya na nsima. Oye boye kopesa vie mbote, donc ozopese, donc bonjour moko ya Sikoyo eloko eza na monde ya théâtre ya biso, eloko wana eza nga moko mpe esalemela ngai, ekomelanga na deux fois. Natala bakomona bango te, bato wana bazala ndenge nga moko naye liboso no na respecte, nayebi ke o président te, ata président bien chef, nayebi ke o président bien chef. Nga moko naye liboso nazobanga yo, bathéâtre nyonso osala kala, nga moko nazobanga yo moto, respect, bonjour chef, respect. Mais yo okomisanga fiti na yo. Ezala nini? Ngango nayebi yo oyo ozali, nayebi kozwa mpe danger, nayebi ke poto okanga, nayebi ke na kini okanga, nga na respecte yo, mais yo okomisinga fiti na yo. Libal poto bakanga yango te. Motu na moto aza na baye oyo aye na poto oyo balingaka nde oza boza na baoyo ayo mpena so amoni libal te na scène, azala te, Ebele balobaka na kasi na kini, bakasi na poto. Tuna bango chantier me eza wapi, tuna chantier eza wapi. Nano asenga yo place machine mosusu ezaki vantar te, oyebaki libal omona mwana mosusu mwa tour ya mwa chantier banini GBG. Ebele basala kasi na poto, chantier eza bango bamona waki bango kaka wana kote mosusu. Théâtre yango na lelo ezobeba po ya nini? Bato torespecte bango, bango bakomisa biso bafiti na bango. Yango monaki baartiste aka bongo, même si na kati ya palin mwana kobima mpe boya, tosa papa, discipline ya papa. Papa tini zwa mai tia na douche, aketia mai na douche, sala boye, sala boye, mwana azotosa na ye. Mais père ye moko te mayebi na yake mwana oyo aza eloko moko boye, akomoluka komiso fiti na ye. Eza ka ezwi nga te, mais ezwa baartiste ebele na monde ya théâtre. Papa boti ye moko, papa oyo azosala mosala mpa na ye, mais akomomona waka neti mosala asala fa asala mabe. So asali bien, ebomi nzoka nde balobaka change pas d'équipe qui gagne. Donc faut moto ajoue bien, donc kojoue bien ya motu ekomoma mabe na bagroupe mosusu. Donc après ke na continue, eza ke naosenga bandeko nyonso oyo basala théâtre, tolingana vraiment. Eza mpe tard te, okochange mpe okolenga baartiste biso bakoleka boye, osaki ndenge mosusu na artiste mosusu, ekochange. Bozwa mwa exemple baprésident biso Ladi Esobe. Donc nasenga bato nyonso bozwa exemple ya président Ladi Esobe, bozwa exemple ya président nga Duce Kapanga, président nga Duce, président nga Batista, même sata président Chéri, bozwa mpe kozwa exemple na ye, parce que mona théâtre, so oza motema malamu, malamu elanda yo, so oza motema mabe, mabe elanda yo. Boyeba yango, conseil suka mapesa babi mutu nyonso, ata biso tosala théâtre, ata biso bato ota biso na TV, yeba yango, tout nyonso efutama na se. Ça veut dire oyo nyonso ozosala mabe efutama mabe, sosala malamu efutama malamu. Oyo nyonso osala na se efutama na se. Libal omokende mwa yo nyonso oyo balandaka yo, balingaka yo, bayeya yo, mwa gentil na mwa eloko nini oyo ya bien okopela bango, parce que olobi ke biso atotanga na biso bachaîne, tozala na mbanda te. Vincent Tulenji, c'est mon frère, ye moko ayebi place azali. Biloko na yo, basurprise nini, biloko nini osokoti kuna oyo ya bien ezocartonne, moto mosusu peut-être oyo atalaki nanu te, ayebaki te ke ezali, okoyebisa bango batitre ya biloko esi ekoti kuna esala? Ouais, non, asenga motu nyonso oyo aza kosata l'homme le plus beau du monde, abetika na internet l'homme le plus beau du monde, amoni tous les émissions nasala. So aposa mona bagagi na ngai, bon, mona bimisi sika yango wana, yango wana siko bayibaki yango. Excuse nalo bango, bato tu bosala biso, bosala bofilmaka biso nani. Eloko nanga moko nasalaki oyo makini mambote, nabengaki makini mambote, nabengaki kutu collègue nango asala na lisi boya, papa oyo kajouaki na kati, mais Eloko wana nga mono asilisa yango te, nano alanse na internet te. Bato bayibi yango mpe bayibi yango, bamasala yango ndenge mabe, excuse, basala yango ndenge mabe, image kutu flou banini. Mais malgré ça, epesi nga mpe mwa makambo, nazwi mwa baappel na nsima. Eloko wana obeti na Voix du Peuple, site ya La Voix du Peuple ya Vincent, omona Makini Mambote eza wana. Obesi Makini Mambote, soki oseka, oyoka misika, oseka Makini Mambote ya Vincent. Donc l'homme le plus beau, nga mona moto abunga te. Donc soki ozotala ngai, obesika l'homme le plus beau du monde na site, omona motu. Voilà mpona kosikisa mwa eloko moni olobi. Donc bana kini, oyo eza eloko ya sika, babi mwa sikasika, mwa trop de sika, bayiba te. Donc na longwa limesi d'abord mpona se présenter, omoni depuis na bandi émission, mwa présentation, mwa respect na bato bazotala wana, nasala yango te. Na mwa beauté wana, bamona yango parce que ezomanke bango. Beauté esu makasi. Bato poto bakangi, nabako se présenter d'abord parce que bato bamona ngai. Ngai yo, l'homme le plus beau du monde. Je suis l'homme le plus beau du monde. Je dis bien, je suis l'homme le plus beau du monde, quel que soit Afrique, quel que soit Asie, quel que soit Amérique, quel que soit Océanie, quel que soit Europe. Moto akokanga na beauté aza te. Mpo metali beauté yanga na bana, naloba su te. Mo metali beauté na ngai, nabaki na baye moko na nzembo. Oh oui, namemi mwa beauté na wall. Yo oyebi biso baboka, namema nyonso na wall, nayeba ma beauté na ngai na nzembo, parce que nzembo mpe na publie yango déjà. So baposa mona yango, bakomona yango na ba Facebook, WhatsApp, Viber, Imo, Twitter, Messenger. Nzoto nanga ezali gu gu, ezali gu. Nzoto nanga ezali gu gu, ezali gu. Nzoto nanga ezali gu gu, ezali gu. Surtout partie elongi, gu gu, ezali gu. Tala miso ndenge te, ah, ezali gu. Tala solo ndenge esali, ah, ezali gu. Ta matoi ndenge te, ah, ezali gu. Ta monoko ndenge esali, ah, ezali gu. Nzoto nanga ezali gu gu, ezali gu. Surtout partie elongi, gu gu, ezali gu. Bravo, l'homme le plus beau du monde. Je crois que JC Gala, mon vieux, l'homme le plus beau du monde, vraiment, Toza, vraiment artiste. Ça engage que moi, ça la joue à te, po dibala o jouer, mon ça dit qu'il joue à quoi. Ce qui est comique, ce qui est comme le bac, oh, dibala, oh, dibala, wana, et comme c'est que tu es là-bas. C'est que comme tu es là-bas. Wana biloko ya sika, yo oyeba ngo te mpo okima ndako. Bibale mwa bambotela baye oyo ayebi kosala kitoko, esala bien na ye. Nsima ozela, bayebi ke ti bamoni yo na émission boye, avant nayebi ke mbotela ye, bonjour na ye, mwa kuku na ye, ezala esala kitoko makasi. Ouais, merci Plasma, vraiment merci. Merci na bato nyonso botala biso depuis na ebandela émission. Oyo nyonso azalaki tanda, atala Dibat, atala Plasma, atala émission na biso. Bon, avant napesa bambote na lobelo moko boye, naosenga na pardon mpe excuse na bato tu oyo babetani mabaku na maloba tu nalobi na émission. Oyebi oyo eza émission, toza monoko monoko ebeta mpe mabaku. Peut-être likambo boye efali nalobela ngo na ndenge moko boye te, mais alobi na ndenge boye, donc bolimbisanga. Mais après feyaki na mitini, alobi émission yango ebandeti suka na critiquer ancien moko te, doyen moko te, naboyi ye, nandimi mututu, parce que monde ya théâtre, tokokuta bato, tozondima bango parce que toolanda nzela na bango. Bon, vraiment napesa mbote bato nyonso balingaka ngai, l'homme le plus beau du monde. Mpo to bobima, nayebiki bolinganga fort, nayebiki bokomela nga na ba WhatsApp, tosolola na bino. Donc oza na mposa contacte Dibal na WhatsApp, donc Dibal aza na mpo na bino. Napesi mbote na gouvernement G7, bana papa oyo mobimba, bato bakolatisa papa oyo mamaka kufa na sa mabele, bato bakolatisa to akendaki poto. Gouvernement G7, toza wana. Bobesha le prince de Strasbourg, ezoli le tsunami, papa na Randel, ye bakoti na gouvernement G7, Lorette Compressor Feza RDC, bavoi chéri na kati ya Paris. Donc bango tu napesi bango mbote. Ve nanga Dide Duma, motema ya love ya sele nanga love, napesi yo mbote. Junior Biko, Junior Biko, ve nanga Junior Biko, bambote ebele mpenza. HKK Bamba, bambote ebele. Mifa Diogo, bambote ebele mpe soza. Donc poto mobimba, dibali oyo naza mpona bino. Donc nalela bino fort, bavoi bachéri, bavoi bajo. Batika bino bowumela na mokili. Vraiment naloba eloko moko omoni ye mpona ye soki mpona ye soki nga dibal na dibal vraiment bato baza na mposa mosala oyo eh, moto azopesela nga réflexion na mouvement oyo eza vraiment moko ya basoda ya président eh, chef de corps pardon vraiment chef pardon aza moko ya basoda aza moko ya basoda ya président videlo yeyo président videlo ataki wapi moko basoda yeyo masa na ngai comprendre eh, mpona na soki makambo oyo eza bato baosala baosoutenir yango na motema polele masanga aza chef kuna pa koza de loin moko basoda me andimi adispose ata na ye apesanga bate répétition ah bato ya lefo baza tobetela. Merci beaucoup, chef. Bonjour, chef. D'accord. Yo banga to beba na papa Videle, papa Videle na président de la DSOB nzaka na musapiti. Yo pesa. Bon, na logique ya baaffaire kobebana ezala nango te po masa na nga mpe ti asali mwa jeu na ye ezaka par rapport ke donc ya ye kutu namona ngo mabe te mpo eza par rapport a basali ya Nzambe nde batalisi etu wana kutu problème ya nango te. Donc papa na nga kutu azala moto ya biloko wana te. Papa na nga aza le meilleur, donc aza donc aza mystique. Nayebi ke ozwaka te osola ne non. Nayebi, oyebi oyo nayebi, aza nayebi donc oyo yeba azali. Futilité wana kipaka te. Ye respecte kaka parler, respecte boulot, parler, c'est tout. Évide mambo baprésident na misusu bazalaka nango o fo mwa ba mpona kikongo babengaka ngo keto. Nga nde nayebona maboya nanga bavoyage mpona papa wana so azalaki motema mabe. Oseki ya songisongi, oseki ya songisongi. Non, Charlotte Mavinga yebi pourquoi na seki. Nabwaka deux personnes. Bakotela bayo. Moi, deux personnes plus papa na ngai esala trois. Na bandi na moto ya yambo basaliki na masolo art badécouvrir décor. Hein? Mon papa Charlie Nongi, vie de loin, donc ye vraiment, hein, le meilleur de tous. Ntobo yango aza te. Oyo boyo asali mokili nde Mpe mokili nde na bato na ye, tokoya te. Aleki baprésident nyonso na place masa nanga muta aleki bango tu. Oh. Wana bapropos engagé wanga na responsable Wate nalobi yango wana. Na responsable oyo naoloba, mais naza responsable oyo bato naocomprendre te. Kitoko. Ya mibale, place motema na ngai elalaka. Baartiste baboka basi na bango. Te, nga na engagé, naza engagé. Ok, c'est bon. Na mobali ya basi nyonso te. Merci beaucoup. Na mobali ya mwasi moko. Merci. Dorcas Stella, l'infinité de la beauté bantou. Dorcas Stella, mwana Espagne, ya banda pembeni na bacristiano ya mwana ya Madrid. Aza na Espagne côté moko na ba Isaac Miyake, chef mokonzi, respect. Isaac Miyake bazalaka na ba Dorcas Stella. Mpona osilisa, éminent chanteur de la République, Cortési Wilangi, donc ya leki bango tu Ibrator, maestro Fabrigaz etama kokabwana eza me nabwaki biloko ya esika moko GDG. Comprenez, ce sont des artistes, ba comédie, ba comédie partout. Nga nasisa plasma, nga nasisa boye. Donc vraiment nazosenga bato tu balingaka Dibal, l'homme le plus beau du monde, bokota likambo moni groupe oyo. Vraiment ototunaka question mona aza na nsima na yo make nalobi famille, famille mpe eza famille ya mamu nango moni bato basalaka artiste ezalaka motu moko te. Vraiment naza na mposa vraiment bato tu bolingaka nga nayoka bino baappel esalanga bien. Donc so waposo contacte nga na Facebook, obesi Dibal Tata. Donc Dibal Tata na komango na Facebook eza d i d a l l s t a t a. Donc Dibal Tata mbala moko. Vraiment nakosa vraiment basoutien ya bato, vraiment mosoutenir mouvement oyo nesi boye nao répété. Mais prêtre mo aza wana CP Abraham, donc ye naza wana ntango epesila azwaka te tout ya mouvement mamoko moko oyo bango naza ngo parce que mamo ezala bagroupe mosusu te. Biso oza ngo CP Abraham aza et puis place oyo tozorépété oyo plasma nayebisa oyo namona bathéâtre eza te. Yo moko omona borépété place baplasma bami na mire oyo eza na température 40, température 40 eza ale maternisi bana poto boye bango ke kini mobimba baka etikali moko eza température 40 epai ya Cordo Juvenal. Donc mambo eza kitoko makasi. Baba otoyani tika beterrasse awa place ya classe boye eza propre mais bière etekama kaka bana poto oyo bate ah bière ekoma 1500 baplace mosusu ah bière kaka 1000 francs mais la petite ya quartier 1000 faut ta baartiste ya baojouer. Donc température 40 toza awa. Vraiment bato tu ya nini makasi contact ocontacte Dibal eza plus 243 89 85 78 530. Donc toza na kati ya température 40. J'espère que Dibal apesi bino numéro na ye ya contact. Baye nyonso oyo ayekolaka ye mingi. Soki boza mposa contacte ye, apesi D'abord, Facebook na ye, moko apesi esara, pardon, pardon. D'abord, sikoyo moko esara. Ah? Sarah napesa yo mbote aotumisanga ngai ebal fo bwakanga vrai chéri donc Sarah vraiment ololi a Sarah ololi ouais yango wana Sarah ololi boluki na Facebook te pardon. Merci beaucoup président Bibal, merci beaucoup. Kandi na loyebisa bino ke tokomi na biso na suka le bonjour tokomi na suka, bolandi boyoki Bibal ndenge alobi nyonso oyo alobi na suka, apesi bino contact na ye, apesi bino nini na ye ya Facebook na ye, compte na ye ya Facebook, komela ye, benga ye, ye moko baquestion oyo etikali oyo okopose ye na privé, okopose ye, aza wana mpona korépondre bino. Ngai na bino kuna biso na suka na remercier ka baye oyo ya ngai cameraman na ngai aza na nsima caméra, Hervé Mboyo, Hervé Mboyo, Mboyo ya ba Hervé mobali ya Hervé Mboyo mwindo. Batika yo. Esala zuwa te mpo eza kaka biloka. Wana namoni susu ma chérie Gabrielle Malongo na Paris, Gabrielle Malongo mwasi ya bato ya JC Gala. Nayebisa bino ke JC Gala aza na ye marie, okoke na Facebook te mpo aza ya bato, aza tonton désormais, ndenge alobi boyebi ndenge na misana obenga nango batonton désormais. Wana namoni lisusu Bienvenu Sam Sambia na Elilas, Elilas na États-Unis, napesi bango bambote ebele. Namoni lisusu mokonzi Isaac Liyake, Isaac Liyake na Espagne, Isaac Liyake, Isaac Liyake na Espagne, bambote ebele mokonzi, respect, respect na mokonzi po tosa olia poso tosi te olia te babilo ya bausa nzala ndeka ezalaka esala zuwa te. Mpe natindi moto abenganga te po atunanga ke place mobwaki Isaac, Isaac Liyake aza nani, aza nani, eza vie na ngai. Yo moto omesana kolandela vie na ngai, kopirataka Facebook na ngai, continue mpo osala AVC kala mingi te, mpo babebela bamushu oyo eza kuna na kati, opike crise kala mingi te. Ndeka na nobala bino bambote ebele na Jerry Cobetox 207, mon papa, mon grand frère chéri, nako mingi yo moyebi. Bambote ebele na bacopine na ngai nyonso, Angélique Misongi, Angélique Misongi, yo nazala so na obwako na nga nakanga miso mpo nayoka sentiment. Angélique Misongi na kati ya Paris, mwasi ya tembe, donc vrai chéri na kati ya Paris, Angélique Misongi bisu. Wana namoni lisusu le papa mignon, papa mignon, papa mignon Gino Zangatu, mon vieux Gino Zangatu, ya yo yango wana, yo oza yo moko oyebi yanga ya kati, yebi nde tosolola yango. Wana namoni lisusu nabwako, nabwako te mpo sesanga baja buzoba. Namoni Daplay Manganga, Daplay Manganga yu yu, namoni lisusu Daplay Manganga, Daplay Manganga, garçon, garçon de Paris, garçon swag. Saola Nzau mon vieux, Saola Nzau mon vieux, nganda wana ezalaka, ezalaka po place makala mingi te, aolia mpe taba na nganda wana po inchallah, on ira tous au paradis. Ndenge ezalaka, tokomi na biso na suka. Mama kitoko eumelaka te, otika malamu. Bosabone na chaîne, bosabone na chaîne, bosabone, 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 esala bino bien. Kaka nde nayebisa bino nde na publiaki ke plasma la sexy, hein? Plasma la sexy, écran ya 1000 pouces, écran géant ya 1000 pouces, mwana moluba ya solo, mwana moluba ya pembe. Bosabone na 207 tuta bango, eza ya moto mosusu te. Botala su chaîne wana te mpo na longwe kuna. Oyo alingi ayeba pourquoi na longwe kuna, nalobi mpe bongo abenganga na privé na kopanza nteke mpo basanga eloo te. Nga aza mwana Nzambe, nga mwana Nzambe, na mwana moto te, na mwana Nzambe. 207 tuta bango, bosabone, bosabone na chaîne, esala bino kitoko makasi. Quant à moi, tokutani na prochain numéro ya émission na biso. Émission esila na ambiance. Émission esili nango, émission esili nango. Émission esila te, émission esila na ambiance fort, émission esila na ambiance ebandaki bongo te. Biba yanga se eloko. Namoni nayebi ke wana mposala mosusu boasenga suite nango mpo eza direct te. Nzoto nanga ezali gu gu, ezali gu, nzoto nanga ezali gu gu, ezali gu, nzoto nanga ezali gu gu, ezali gu, surtout parti elongi gu gu, ezali gu, nzoto nanga ezali gu gu, ezali gu, surtout parti elongi gu gu, ezali gu, tala miso ndenge te, ah, ezali gu, tala zolo ndenge esali, ah, ezali gu, tamatoi ndenge te, ah, ezali gu, tamonoko ndenge esali, ah, ezali gu, nzoto nanga ezali gu gu. Ezali goût, surtout Barcelone goût, goût, ezali goût. Nabosani mpe nanga moko INPP babi, ah? INPP mpe nanga INPP boss vraiment mpe nanga mpe nanga Baron Flash. Eh, babi mpe nanga Baron Flash akokana mpena nayebi te fa tuna ve bien ata ndeko ya Patrik Bologne to nini mpe nanga boka mpe nanga Baron Flash dans INPP. Merci beaucoup, merci beaucoup, Nibale. Dode Mavumisa, Dode Mavumisa, mon vieux, na kati ya Amsterdam. Bonjour, na ebele, ba bisous na ebele, tala kaka yo, tokomi na biso na suka ngai. Bana Kini, bana Poto, serviteur na bino ye oyo bolingaka na nkombo ya Jino Basoso Pembe. Ola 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 ola, osiliki likambo osika yango wana. Mingimingi banouvelle na nga, makambo na nga, makambo baninga misusu ya baartiste. Kongo Makambo TV, Kongo Makambo TV, si toyeli biso makambo ya bien ya bamusicien, Kongo Makambo. Si toyeli biso bainformation, baactualité kitoko, tozwaka na Kongo Makambo TV. Bolanda baactualité tu bolingaka, théâtre, musique, football. En tout cas, Kongo Makambo TV rumela. Kongo Makambo ya Chéri Copertos 207. Ozanga orgueil, ozanga na yo orgueil. Nyonso eza na kati ya Kongo Makambo. Na biso babiloko, babipwaka, banzongi, banzelele. Kongo Makambo. Kongo Makambo TV e biso baréalité. Kongo Makambo. Bainformation ya basource, bazozwa bainformation ya basource. En tout cas, Kongo Makambo mingi alobeya te cococo mboka na yo wumela.